na komona tata mwana pe tata molimo sante tozali kozongela biblia mpona kokoba na kotanga tokosenga kimia ekoka kozala kati na ndako na nzambe pamba te moyo ezali makasi courant ezali te mpona sonorisation alors soki makelele ezali tokoyoka na malamu te yango wana tozali korapele mikanda totangaki liboso yambo ete tokoka kotanga mikanda oyo etikali tobandaki na mokanda ya psaume 100 to loyembo nkama yoko na verset 1 jusqu'à 5 tolekaki na kotanga mokanda na Deutéronome to bozongeli mibeko na chapitre 5 verset 1 kino 21 sika awa nde tozali koleka tolanda na bokebi na senge na baoyo bazali na biblia bono te pamba te na kosenga na bino bolandela ndenge yango epesameli mpo ete bokotanga na bandako bobimisa batexte mokanda mo ezekiel chapitre 21 verset 30 jusqu'à 32 tolobi mokanda mo ezekiel chapitre 21 verset 30 jusqu'à 32 soki osilisi wana oleki na mokanda mwa luka luka chapitre 13 verset 34 jusqu'à 35 luka chapitre 13 verset 34 jusqu'à 35 référence bozwa yango tokotanga te mais kolobama nde kati na mateya mokanda mwa matthieu chapitre 27 verset 24 jusqu'à 25 tolobi Matthieu 27 verset 24 jusqu'à 25 kaka ye moko Matthieu wana 21 verset 43 bolanda ordre ndenge nazali kopesa kointervertir yango te nde conclusion ezali na mokanda na emonise na Yohane chapitre 22 verset 4 jusqu'à 5 et mon iseli na Yohane chapitre 22 verset 4 jusqu'à 5 ne tokotanga obele kaka Ezekiel na mukanda maluk Amen. Na komo na tata mwana pe tata molimo sante batata ba mama na ngai bilenge ndenge touti koloba tozali dimanche le 1er mai 2016 ezali premier jour to premier dimanche oyo akotisi biso na sanza oyo ya mitano tokozongela mai totangi te pamba te tolobelaki yango yango wana sanza oyo ezali na ba événement ebele mpe na kosenga na bino na ntina ya ngonga ntango mosusu okolobela mibale to misato bokolimbisa na oyo etikali baoyo bakozala na mposa na yango bokoki koleka na sekretaria koluka yango nde tozali korapele ete na sanza oyo biso tozali na le 5 mai 1921 ezali mokolo oyo nkolo yesu apesaka papa simon kimbango basali mpe na date ya le 7 kaka na sanza ya mai oyo na 1921 mokolo nkolo yesu ayebisaka papa simon kimbango ete asala examen ya bilolo mpona kopona baoyo bakolonga mpo ete bazala basali na le 25 mai 1916 motama
ya papa dialonga na kianga. Na le 17 mai 1958 papa denga na kuntima alakaka na mokonzi mobutu ete yo kozala mokonzi monene na mboko. Na le 18 mai 2001 liwa ya mama Mikala. Na le 18 mai 1992 mokanda ya suka o papa Jangenda asinyaka mpona kosenga bolimi sinati na lisumu ya Adamu na Eva. Na le 20 mai 1959 mokolo papa Jangenda kuntima atikaka misala ya leta mpona kozongela lingomba ya tata na ye. Na le 20 mai 2001 mokolo papa Jalunga na kiangani alotaka ndoto ete camion elingi kokende bamususu bazali komata bamususu bazali kokita mpe chauffeur akoti papa pe akoti bokolimisa na oyo etikali bokokontinue koluka yango ndenge tolobi. Voilà na mokolo mwalelo ndenge tolobi na mikanda biso totangi batata mpe bamama tokozala beaucoup plus basé totokolobela mingi likambo oyo biso tolingi tobimisana na 1er mai mokolo mwalelo na ntina oyo etali motama ya papa Dialunga na kiangani ekolo Yesu. Yango wana ntango mosusu okoki kokanisa ete eske mateya papa sekretare ezali forum tonini pamba te esengeli topesa mwa muke na lumiere munene oyo ezali na biblia tokoka kobimisaka mwa eloko ata muke mpo ete ekoka kosunga ata mwana muke junior oyo aza na 56 ans soki alandi yango moto atuni ye likambo nini oyo bino bozali na yango na sanza oyo akoki kopesa ye yano meme na mokuse. Yango wana teme na biso ya mokolo mwalelo ezali boye elaka ya kobotama ya nkolo Yesu mbala ya mibale ebanda kala. Elaka ya kobotama ya nkolo Yesu mbala ya mibale ebanda kala donc ebanda na Ancien Testament na ntango ya nkolo Yesu mpe nsima ya liwa ya nkolo Yesu mpo ete toya kokoma lelo biso tokoka kozwa likambo wana ete ekomi ya biso awa na Filika. Yango wana na mokanda biso totangaki ya loyembo Israel bazalaki kokanisa ete lokola Yawe Nzambe aponaki ekolo na bango mpo ete bazala ekolo oyo Nzambe apesi bilaka na ye mpo akokisa likambo na ye kati na mokili. Bana Israel babandaki kokanisa ete apart kaka ekolo na biso Nzambe akoki lisusu kotrete na ekolo mosusu te mpo amonaki ete biso nde tokoki soka nde tata Nzambe abandaki komona kati na bana Israel ete bazali kososola malamu te likambo oyo ezali kati na bango mpe na bonzambe na ye Nzambe amonaka ete Israel akolonga te na likambo oyo bakozwa eshek mpo baza na lolene. Yango wana abandaki kososolisa bango bien ke bango mpe babandaki kokomprendre message na Yawe te. Yango wana na mokanda ya loyembo kuna toyoki ntina na yango bikolo yonso ezali ya Yawe Nzambe ayebisi bana Israel a travers David yebisa bango bikolo nyonso oyo ezali ya ngai bikolo nyonso baza na droit ya kokumisa ngai ekolo moko te ekoka koloba ete kaka ngai nde nasengeli kokumisa Yawe tokozoyelaka na Yawe ngai naponi bikolo nyonso bazali ya ngai Nzambe nakoki kopona ekolo soki ngai nalingi ete naponi ekolo oyo esalela ngai. Message oyo ebimi kati na mokanda ya loyembo tolobaki tokokota na profondeur makasi te pamba te tolingi kopesa message oyo ekoki ete ata mwana moke azwa yango mpo ete akoka korepondre pamba te likambo monene ezali koyela biso oyo biso tokotemoigne na mokili mpo na nini biso bakimbangi kati na Afrique centrale toprétendre kozwa likambo wana ete ezali ya biso Nzambe nkolo oyo sabotami kati na biso. Yango wana nyonso oyo etanga mikuna tolandaki topesa lokumu na Yawe bikolo nyonso Nzambe ayebisa Israel ezali te kaka bino bikolo mosusu mpe bakoki kokumisa ngai nakoki mpe kosala alliance na ekolo mosusu soki ngai nalingi ayebisaka bango mpo amonaka ete Israel azali na ambition ya kosala eshek. Tokei na mokanda ya mibale
na bozonge limibe toyo kintina na yango bozonge limibe bozonge la ki yango mpona nini Israël sima ya kozwa mission ya tata nzambe nzambe alakisi bango ndenge bango bakotambola constitution ya ekolo na Yahweh. Esika bino bokozwela bizaleli na bino ezala mwe ezala butu ezala na bilongi na bino bizaleli na bino makila na bino elata mibeko po ete bayeba ete bozali ekolo oyo ngai naponi onga napona napesa mission na ngai Israël on dirait ndenge tolobi na bandeli moi échec moi désobéissance Yahweh ayaki komo na ete azongela mibeko pamba te alingi kopesa bango mokili na sika alingi ete asepelisa bango mais aza komona echeke kati na bango malamu nazongela mibeko mpo ete Israël bakoka kosalela ngai na ndenge ya solo yango wana Deutéronome bokundeli mibeko mbala ya mibale alendisa lisusu bango yango wana nzambe apesaka na bana ya Israël mibeko e balata yango batambola na yango ndenge pe biso tozali lelo. Donc, Nzambe alakisaka bango, nzinga zinga na bango, mayo ekoki kobatela kondima na bango. Ndenge biso lelo tozali, na 12 précepte, ezali kati na lingomba, bazali koyebisa na biso, tala kosukola mutakala te, kolia ngulu te, kolia makako te, ebongo na bongo, kokende na leta te kofunda ndeko na yo, bosilisa nanu likamu, ebongo na bongo, nyonso wana po ete, tobatela mibeko. Mais biso lelo likambo ezali kati na biso batata ba maman. Est-ce qu'on a étamboli na biso na bizaleli na biso? Tokoki vraiment pour répondre et de tozali ba oyo bazali ko témoigner likambo na nkolo Yesu oyo ekweyi kati na biso. Tala mission monene tozali na yango à travers bizaleli na biso na bisika tovandi. Yo kimbangiste zala na réputation ya kitoko esika yo vandi. Na ndako na yo kobala na ndako na yo na bana na yo mama tata ozala na rapport kitoko opesa refleto opesa image to elongi ya kitoko ete yo ozali mondimi okeseni na moto oyo nanu azwa libatisite ayebi nzambe te na bavoisin sika yo ozali na quartier ozala na bakombo te e ye alekisaka o ye alakisaka nani o mama wana mwaye te mondimi asengeli kozwa kaka rapport ya kitoko bafelisite yo bakumisa yo balanda ndakisa e surtout biso tozali koprétendre kolata likambo oyo na mokongo kolanda bisaleli ya bazambe na biso ndenge bango balakisi biso lolenge tokoki kozala na comportement ezala na kati ya lingomba ezala na bandako ezala na bakompani bisika nyonso biso tozali kimbangisa akoki kotrahire lingomba te toleki na mokanda na Ezekiel tolobaki malamu ete likambo oyo tata nzambe apesaki avertissement bien avant kobotama ya nkolo Yesu ete nkolo Yesu akobotama mbala ya mibale pamba te azali komona clair te na libota oyo apesi mission yango wana na mokanda na Ezekiel elobami clair nzambe ayebisa Ezekiel yebisa mokoni na Israel lolendo ezali kati na bango nazali komona bango clair te bayeba ete bokonzi wana ekolongwa na bango avant nkolo Yesu abotama na mokanda na Ezekiel s'il vous plaît nzambe aprévoir bango ni Israel bazali kososola malamu te na kolongola lokumu oyo bino bozali na yango na kopesa na ekolo ya pamba po nzambe amonaki clair te na kati ya bana Israel yango wana batata mpe bamama tokomi na mokanda mwa Luka nkolo Yesu abotami ntango nkolo Yesu abotami afandi kati na bango ye moko abandi kovivre makambo eza teke barakonte ye visa boye bayini ye a nkolo Yesu akamwe o Yerusalemi tata na ngai asali na bino alliance wuta kala akotindelaka bino baprofete bino bozali kozwa kaka resolution ya koboma bozoboma bango na mabanga bozoboma bango bozolemba te na ngai na yei bokamati mokami ete bolongola ngai yango wana pe référence ekepe na mokanda ya Matthieu ndenge tolobi na 27 mpe na 21
même message ali ko koba maloba en colosse regret na ye liboso bana Israël boye ba ete bo konzi ya tata na ngai e kozala lisusu kati na bino te mpamba te bolingo ko kokisa mission na ye te bolingi ko tosa ya lingite batinda mina ye bozali kolongola bango bozali koboma bango ngana ye bokamati mokano ya kolongola ngai d'accord mais na sina kokisa mokano na mpamba te na ye ni mission oyo papa na ngai atinda ki ngai et c'est pour qui ngana za kokende bokomone longi na ngali susu te elongi na ngale bokomone ngo kati na ngai te kati na bino te mais moto asili si mission te ndenge yango esengela ki pointe akokisela Israël mposo tata za mazala ki na bango tango akati mission wana mission ekomi na cheve mais alobi na bango bokomona elongi na ngai lisusu kati na bino te ce ke alaki ete ngai na kozonga lisusu awa te na kokende sika mosusu oyo esika bakokende komona elongi na ngai mokana na yamonisa ndenge tolobaki na référence elobi yango na 22 ete sika ngai ndenge nkolesa bisaka na yohane elanga na patamos yohane yeba ete na esika tozali kokende lokola yerusalemi ya kala wana esi ekufa toboma yango mpo na mabe na bango esika toza kokende avant ete tosepelisa mokili tosilisa mission oyo tozali na yango na ntina ya kosepelisa bayenge bene bato bazwa esengo pongi ya 3 jours ezala mpo ete bayenge bene balanguka basepela panda 1000 ans tokokoma nanu na esika wana te soki ngana nazongi te nazali kozonga na nkombo ya sika na yerusalemi ya sika bakomona ngai miso boye ngai nakozala na nzoto nakolata nzoto nakobanda kosola na bandimi na ngai bakolata nkombo na ngai mpe bakosala misala makasi bango bakozala na bezwi lisusu tete moto ateya bango pamba te bazwi likambo na mozindo mpe na munene na yango bakosepela lisusu tete moto ateya bango pamba te bakomona ndire komesi mateya ya pamba ya lokuta ezanga ntina maloba ya nkolo yesu wayebisaka na yohane na elanga na patamos donc tomoni ete avant nkolo yesu abotama elobanaki kobanda na mokanda oyo tolobi ya psaume oye na ezekiele oye lisusu na luke na maloba nkolo yesu oye moko oke na matthieu 27:21 oke na apokalypse donc emonani ete likambo wana esilaka na bayuda te nzambe abongisaki yango ezala quelque part ebongo mpo ete likambo wana ezala quelque part ezali wapi mpo ete lelo biso tokoka koprétendre ete molimo mosanto aye kati na biso nkolo yesu azali kati na biso nzambe tata azali kati na biso tala prophesi wana sikoyo ekei na ntina ete estce tozali na batémoignage ba raison palpable oyo ekoki kopesa biso nzela ete ya solo mwa makambo oyo ezali kolakisa biso ete ya solo nkolo yesu abotami kati na biso azali africain azali moto mwini na bayuda soki okei oyo abotaka nkolo yesu ekomami na mokanda ya matthieu na chapitre 1 oyo abotaka nkolo yesu na bayuda mama maria papa yosefu azalaka kaka mobali ya pamba kaka bongo ya elembo me moto oyo apesaka zemi na mama maria ekomami malamu molimo mosanto donc soki okei na bonzo toanalyse malamu tata ya nkolo yesu molimo mosanto na ntango ya bayuda ekomi na mokanda ya matthieu oye epai na biso mokili bandimeli biso bazali sure ete molimo mosanto oyo nkolo yesu alakaka uta na yohane ainsi de suite ye wana tata simo kimbango tata simo kimbango na bokomi na ye kati na filika na kobota na ye kati na bakongo papa simo kimbango aboti mwana a travers mama maria ye molimo mosanto apesi mwana nkombo dialungana donc accomplissement ekokani na maye moko alakaka na bayuda ekokani epai na biso tala nzela mosusu oyo efumwami mpo ete lelo biso toprétendre ete likambo wana ezali kati na biso oke lisusu
soki totali malamu na ntina kaka ya kopesa confirmation na oye tali kaka ete molimo mosanto tata ya nkolo Yesu a confirmé biso ete wana zali nkolo Yesu mwana na ye mpe ye moko nkolo Yesu a travers ye moko eske alobaka yango to alobaka yango te epai na biso mama Maria mama moluki ya wanga kuna na bayuda mama Marie oyo abotaka nkolo Yesu oke lisusu epai na biso kaka apres kobotama ya papa dialunga na kiangani ye moko na 1916 ntango tokomaki na le 13 mai 1917 toyebaka likambo ebimaka kuna na Vatican na Fatina na ntina na bana misato oyo bandeki kokende mabondeli bake komonana na nkolo Yesu mama Maria pardon e mama Maria atei bango alakisi bango bamoni ye mama Maria azali mwindo mpe mama Maria ayebisi bango ete mwana na nkolo Yesu azali mwindo c'est un africain référence na baoba kolinga ezali journal revue Zaire actualité numéro 04 bar dimot bar 005 bar 85 Dieu est noir et Jésus-Christ est au nord de l'Angola. Tu viens de recevoir ça et le bon matin. Voilà tes alliés pour faire ça. Car ma papa ou les alliés, au yako la qui s'est été solo, les cambouana et la kamaka ou dans l'Ancien Testament, n'ayez pas comme colère sur qui nous n'aimons ni celle-ci maliwana yé. Et vous allez comment en être les cambouana et qui s'amicate na biso en Afrique centrale, na bas Congo. Ok, les sous, n'aimons pas. Tango tozalaka na cours biblique papa Kumba directeur ya école biblique tango tokomaki na kolimbola mokanda na emoniseli asengaka ete papa Nzinga docteur oyo azalaka kosoigne papa Mfumambanza biso bato toyebi ye papa Umba ayebisaka ye nga na koloba likambo nkolo Yesu te lokola yo moto ovandaka na papa dialungana yaka koteya biso bana nyonso baprofite kozwa note alobi te epeki sami papa omba alobi kende epai ya papa yebisa ye papa omba moto atindinga mpo ete nasenga nzela soki nakoki koloba ta mwa moke likambo etali papa dialungana papa Nzinga atiki biso ake na residence papa ayambi ye basololi apres 30 minutes aye kozongela biso apesa biso ebele me nakoloba kaka moko alobi batata bamama na ngai soki nabimisi yango parce que papa azali susute na lotomo ya papa simokima okiangana papa dialungana kiangana azalaka na cicatrice ya likonga awa azalaka na cicatrice oyo ya baseto babetaka ye chaque fois nazosoigne soki nakomi na esika wana il faut attentionnenga makasi kosimba wana te cicatrice ya makonga ya likonga babetaka ye na ekulusu na baseto oyo babakaka ye bisika wana papa dialungana kiangana azalaka na yango papa Nzinga docteur azati lelo kati na biso na lingomba ye moto apesa biso témoignage wana na 11 mois 2011 oye lisusu papa na le 9 novembre 1959 ye moko papa dialungana kiangana ntango lingomba esengelaki ete ebima libanda papa diangenda kontima boya kosinye mokanda papa kisolokela boya kosinye mokanda babenga ye yo moko kolo lingomba pamba te ekomama ete lingomba ya nkolo Yesu na ntomba na ye asikisiki tata molimo sante yo moko kolo lingomba kende kosinye mokanda ya lingomba na yo papa ye moko otakende kosinye mokanda nyonso wana mpona kolakisa ete yende nkolo lingomba pamba te nkolo Yesu aya mpona mutu yende azali charge ya mutu mpe babongisa bozoni na bango ete biso tokokende yo kotikala obongisa lingomba na yo ndenge okotika succession biso te biso tokeka koakompanio silisa mission na yo obongisa lingomba na yo yango wana bapapa bakendaka liboso batikaka ye abongisa lingomba na ye donke bafe moko biso toyebi ezali komonana na biso toyebi yango mai ntango mosusu mpe ebele totiaka attention te ye moko mpe lisusu alobaka toyebi yango na le 25 mai jose croi a 2000 alobaka yango nowele ye moko na munoko na ye agangaka mpona kolakisa ete ya solo ye azali nkolo Yesu
Lingomba ezali ya ye. Mais azalaka ko prétendre te. Azalaka simple na etambole na ezali na ye. Ba tata ba maman. Bona ko zwa tata. Quelques témoignages wana na tina ete. Ekoka ko pesa biso image ya likambo. O biso tozali na yango. Ko bota ma ya sika ya nkolo Yesu. Baze bandaka wapi. Yango wana Maria tikela biso o biso banso to yebi kati na lingomba na ye. Atabutu e ingeli ndenge nini tongo ekotana kaka. Et puis boye baete soki bosilisi Yelusalemi na kotonga te mpasi na bino ekosila te mpamba te ezali Yelusalemi utaki na mwana likolo bambuta bandimaka ete tokotonga yango. Tokosala nyonso mpo ete mokili bayeba ete banzambe bazalaki kati na biso nkolo Yesu ayaka mpona korestore lingomba na ye mpo ete aprepare kokisa bokonzi na ye libela na libela satan na arenye lisusu te. Batata mpe bamama, misio tozali na yango lelo yo na ngai oyo nkolo Yesu aye kobotama kati na biso amemi lingomba oyo ezalaka na bayuda ayeli biso tovi chance ete tombe kati na biso. Yo na ngai tozali na misio ya kotonga Yelusalemi. Soko to neglige yango mpasi na biso ekosila te. Soki lelo tokozala na bulengu na tina na misala mpasi na biso ekosila te. Yango wana tokomi na etape ete bainogure muse po ete batia bilembo nyonso to bisaleli nyonso atatangoli mosante ndenge bango nyonso misato baopere kati na biso soki biso tozongi nsima ekozala mpasi. Mission oyo wana nga tozali na yango nde yango wana na mokuse yo na ngai ezala bozwi na ezali moke ezala bozwi na ezali munene to mingi lakisa ete ya solo misio wana ozali na yango. Tala na likambo ya mokili mobimba baye kokwesa epai na yo motu pamba ilifo lakisa yango a travers misala ilifo lakisa yango a travers bizaleli na yo mokili bayeba ete ya solo imangisa aza na likambo ya solo oyo ekobikisa mokili oyo. Me bato na libala bazali kokanisa nkolo Yesu ntango akoyambala mibale ezalika mpona kopesa esengo te. Nkolo Yesu alakaki akoyambala mibale dabord mpona kosilisa mission inacheve kati na bayuda. Yango wana azali kati na biso entre ya koopere donk koya na ye ezali kaka ya kopesa esengo kati na biso. Me esengo yango euta na botongi Yelusalemi. Soki to neglige nkamba, soki topesi nkamba mokongo, soki barekomandation ya nkamba tozali koneglige kosabota yango mpasi na biso ekosila te. Yango wana na bisika tozali na ba mouvement na ba cellule tozala sensibiliser na tina na misala ya nkamba. Papa sepela mise ekoka kozwa inauguration mpo ete biso bana na ye ntango akokanisela biso tokoka kozwa esengo okomona tatangona mpe tata molimo santo amen. To telema mpona kobondela nguna nkumba se mwana mwana velela tate tuke na mamazulu bika nkumba wako yazitiswa bika kifumuke yako kiza bika luzolo lako lambanga wandoku mwana mazulu yako eto kalumbu kalumbu tuwane lumbu ibu tu ya mdila mfuka zetu bonso betu kota yambu liba tuwini mfuka tutalani mfuku nungu koka tutalani na muka wami katika yako kifumu ya ngole nkemu ya mvu ya mvu nkumba se mwana mwana velela amen. To sengi etenya nzengu Why is so cold?
Like a Nous devons nous parler de la nouvelle analyse. Nous devons nous faire.